Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bah, on laisse au monde habiter. Oh yo, ils ont ma bonne année, hein. Meilleur V Nabino, bah bonne année Nabino. Boza malam. Bonne année, boza malam. Biso fetate, bana ba fetaka. Bandeko, bomo nangate, ça fait combien de mois on a internet, c'est sauté presque 2 mois en on kende. Bomo nanga bientôt awana. Nakuma tranquille, bomo nanga nazana non. À l'air, maramou leke belé, ba charge leke belé, sala koto, kende boye, sala bodonki. Ba fait petit peu épaille. Bomo na kaka, na janvier, pour na bisi ba responsable. Pour nga na responsable. Nina lo banini, lelo ba benga na WhatsApp, ba komeni nga na koti WhatsApp, te pour ba nazu ba vidéo belé, page moko boye, on eza page na biso. Page moko boye, na ebite leo le premier, na sali onini, mama songi. Wapiye. Mama, leka mama songi. Na sali onini mama nanga leo le 31. Leo le 31 doko tanya sika lobi. Doko tanya sika mama to kufeli mingi tala babona tala depuis corona o ebandi. Si to kominatan o to kufeli mingi mama. Donc to yeba koute 2022 on to kota on to préparer déjà bilan nini ya 2021 to sali négatif. Bilan négatif ya 2021. Na rando non, na makamba ba con ou à la con. Bon, ozongi sino ango pona ezaba bêtise au biso de sala, c'est pas grave mais faut on compte les D. Faut on compte les D, attends les 41, attends les 45, attends les 30, les 30 janvier. Faut on compte attends en novembre maman. Kaka lelo na sali ni leke maman songi bandeko. Na zui ba message ba baso komelanga boité ezaba vidéo ya kala ba audio akala ya mi José basola na fimo mwasa mundele pourquoi bo changa ama songi le 31 to yoka ngona na bino bo yoka no makamba lobaki na kati oyo na ebite bato ebele bo bengi nga bozi palpite eza vidéo ya kala ya 2016 vidéo o eza ya 2016 panzu mutu munene panzu zolo munene panzu zoba panzu kosaka na ngati soko luki video cha audio na ba page ya polémique oza mobile mo immature wa mobile ki jingi suba ko machilu ba chi jingi mena komango na check o deja banaka la pona ebo ko machilu ba te panzu tala boaba wa mutabuzoba yo panzu soki panzu wa mutabuzoba moko na mwati na vi na ngai mobile mo immature nene ya okufa mabe kando bebisi via grâce kando bebisi mariage nae okufa mabe yo muta liboso nde mutoza ntete makambo libala grâce non c'est sur aventure to aleki nanga muta derrière la vie na oza nene ya couper lien na vie ya nene ya eba vie na yo te ba okela ko jalouse pour vivre bien za nene ya za ba camarade no te yo panzu yo tinde suba audio lisusu soke eza lisusu ke oluka ba page o akala po omona ba audio akala. Donc maman leka maman songi bota makamba tenga ni comme na esale le côté le 31 le bidoko ta les premiers mois anasika to kufeli na 2021 bileza mabe biso nion so ba africain ba mindele banani bileza mabe ya 2021 biso ka bato barando nzamba tiki biso mais bato ba kufe belé tele ba kufi do leli bato tele ko ba soso to leli tinga na osa bilan na calcul na entreprise kanga makam na na lisko na sa makam na district muntai batay na vandika bo susu muki na komi na makam na bien ba na avancer na makam na na lingi su makam na yo ba internet te na boy na ngai na vandi na ngasko mais c'est pas du zoba mobile wana na ebité oto chini yo podo chini o ebete so lingi mwa sala lesbienne nzima e bongo kende bino nyonso bongo bokena kikisansu wana yo nzima loko yo nzima ki po yo linga ki bongo ndeni mais c'est pas du bato bakova na tranquillité grâce jalouse na liboso na biso vérité za nene ya c'est pas Angelica na biso vérité na d'accord tin makama Angelica osala mais na eso ke jalouse na liboso c'est nene ya o défendre d'autres o détruire yo
o détruit yo mbal vie o détruit yo ngana ko linga mta détruit ngatenga mto o détruit ngata isa famille ngana boyaka isa isa famille ngana boyaka wo mona nga cette fois ci so bomoni nga trop na bato famille te c'est que ba linga ba mbongo nanga ba tchenga par terre nga ko linga mta détruit ngate oza camarade za mobalo na lala ne so ngo détruit ngana oboya yo na ko boya so ngo détruit ngana sala sonité na oka sonité siko zoba mobalo na mutu munene azolo munoko pio panzu munoko pio grâce ntenga comme so munoko moi so ya moto yo za so pio ndeti so pio ngana préfère ko tuninga moi si bote siko mama songi le 31 sali nini mama hein o batu bo tindela nga ba mise bo tindela nga teza video ya kala bo tinda bo jote eza ba video ya 2016 boka siko to ko ngona bino moko après de silisi on voir na kina yemba sima non non bon mais non tu vois ici là t'es on me l'a donné prendre mais là qui c'est mais je viens ça mon ko ebi eh doucement na bengi lo bana ngoja ko kitapo e wa plinga na lala kinda o ka kisiste na lala kinda ko ma kamni yo rebi se ba Josiane na oli ke bino ba mystique mais je sais que moi na linda ki na bengi ko na pale na bengi ko te mo na so na makina Josiane ebi ba benga so te ko po mais je vais ya ka singa Josiane bon to sa te mais je vais benga ko pona siba na lenga yo na ko tuma ko ta nga le sidie de mali mais c'est pas grave siko elo ni aggrave ezawa abenga kia siba na ye elo ni aggrave basali pété siko so asala na ngesali nini yo panzu mutu munene panzu zoba munoko so ipio grâce nitakomisa ko so ya moto yo isa so ipio panzu za pio malili lido za froide non, ça de la même qui vous connaît pas, il y a des bébés qui n'ont pas de non, mais il y a des gens qui n'ont pas de il y a des gens qui n'ont pas de yoke lobake nga e pano yoke bo bata buzo bata ya ki ngamba yo de ngamba mukoni ka fata muke basomba ati no mais t'inquiète pas nga la tuna ki vidéo ya mbongo okabeli nga kawiso zo bakabeli na mikuse za zo bilona ngana linga mutoka mutoka boka la poubelle na kote na kobo kisaote na kota mutoto za mututi mutoto na kama tote yo mukondo misambuzi parce que ko yeso na evident que la bimana yi yo moko ko bebisa ba deuxième que kale sa benga kinga ya kina na kenda ke pana yi esalini siko o bino bo chakuna ke o mese panzu kata bango bongo ye moko soki homophobie soki homonini soki homonini bomo nangote o ya osala bomo nangote o to linga ba camarade basi ya mwasi nae ale bino boyo vanda pe boyo kuma commenter kata bango na ba commenter fioko joye no la ba bona nyama commenter na bino mafinga eloko sikizala te buzoba esi do mesa na buzoba okoti na fia buzoba ndima fia buzoba mais bomba vinao soko lingi vi za la distraite bo memo na distraite so lingi vi na poisse na internet to sambwa kala ya sikeza la te soko ya pana ngai bikena olinga yo c'est sûr et certain mais chose la qui pas compte calculer makam na hauteur bah oui c'est pas grave na qui pas que sultan c'est problème ni mais ça dit yo bana o ba no finga ngakuna pana non le finga na finga te yo muto lo bitu lo bela nga finga ni je denga na chroniquer c'est ta vie comment je vis mais je vais ta vie na vie on la passi na ba yo kanga to mama jali na passi c'est ça ba délire na nga na mobali na ndaku mozi réponse nana mobali na ndaku na la pana la bimba la pasi pour délire na ngai ya ngai il faut que on le voit na ndaku na ngai et tout que tu vois là nze biloko bilia bato internet yo eboma bato pardon boka réponse elengi nana mobali na ndaku nana ndeteta nana ekipota na zangi katata nana mobali na ndaku na la pana la bimba la pasi pour délire na ngai ya ngai il faut que Paulo boki réponse abosakanaka wana nzete na ndaku te wana nzete wana liboka sikoni twana nzete twana liboka esali nini
Panzu, zoa sous ba vidéo que oluka kala archive, j'ai rechona ba commentaire. Ngam na c'est la compte Josène Laquine te. Josène Laquine ezangate. Josène Laquine ezakangate. Bon moni français na été. Ezabana ba koto yo, eza rien à voir nanga. Ezakangate. A commis aux immatures, accompagne aux mbala zoba, si comme makambeleka leka moi sino, yo quand c'est moi ça makama cachette, oye ba kiangote. Panzu yo ba yo monanga na grâce tembo, ngana bona grâce tembo na hôtel, ton grâce tembo yo talanga. Panzu ba benga on a vidéo. O sengo talanga monanga swananga, o pesinga kuku. Na biso ke nazana grâce a on a vani na obi makati ba butuka kati makamnanga nyoso na sisa ba tournage nanga ba clip. Grâce à Bando, mais la cigarette n'a mis sur yo. On le dit, écoute ma femme, je vais te ramener farde. Fardo est à 12 na 4. On dit ma femme, je vais te ramener farde. Yon dit ma ko yele farde. Si ko le londe tinga bo mobile nanga sombela nga cigarette. Al lobe bano yo finga nga pona cigarette no moni liboma. Mais yon mo mtakenda osombela nga cigarette. Yango. Ndi mo mtakenda ko sombela nga. Ndi mo mta sombela nga yango. Yango te akena ko sombela nga bachilinga pena tombe nanga na mpandi. Yango yoti akena ko sombela nga siko tanga akena ko sombela nga cigarette ali loba ya oganga kino mwasi mbimba melaka cigarette oyebi ngai na imbali nanga tozaka na problème mobwe na peta bakabla bengi ya nanga batuni ya nanga problème nini oyebi se o azama kam na internet me ya nanga lobi nga na mona yo zo chela mwasi no video asala en direct nga na mona yo zo filmer mwasi na zo sala video siko lelo benga makama internet oyebi kakanga mna kwatika panzu vanda nie ngokuma mundeli moza mundeli tout ça congolais oza mutu mwindu vanda nyoko kama kambote za niveau na ote subalala yo mutu sali perte mutaza grâce à na perte sali te bagi wana grâce kende na zandu teka bagi ana diama teka yango oyo ana mususu ya marié wana kabela ngo kende na balabala ozimo bola moko peso bi lataka comme symbole otika nango isa clair le mot échanger na vie mutu izate grâce à la perdante, aïna mo banka na internet pour qui misa moi signer internet, pour qui misa moi si bongo te. Moi si ba dialogue. Moi si ba solo laka. So moi ça l'impact yo lié so zakala ou ce qui zakara o komi zoba. Asime ma finga ba cri. Asime basa lelo, ba iso basa lelo do ganga na biso. Biso bolingo lelo mi bala kalizaki papa kala to linga mwasi na balabala au moins na mwasi mama ozile na kati na ndako mais na tango leleza la suite au moins teki mobala ki rolinga kuna mwasa bo 1000 bala biso tango leleza bongo mobala o loba yo po loba génération leleza na ngote muta vanda kali est-ce génération kala papa banote pantole ekoya na mabele lelo mangami se changer nani okokite ko panzo okokite okoki ba critère wana te na niveau na to okoka makambo wana te okoka ngote wana niveau wana te wana fofa na mindele belé mentalité comme ya mindele mentalité internet te oza trop na internet chroniqueuse grâce à rotika la nae buzoba akosala nae yango nde kombone makambo pona internet so de sali buzoba yango nde batalaka boni bato ko fanda tranquille te be panzo ponga na che po ba ko choku na compte na boko zo ba page boko lukela nga ba archive na ni to sala no partout si ni na tout no pas est-ce que na ça no déjà partout na zi moi Simon na CD yo bien de Sedani wali boma na bino batu bozanga loko osala na vie bo luka be loko osala yo nene ke ozo sambonga no ela madinga nene ya moni o YouTube o yo yeli pona o détruire ba vie ya batu yonde mutu ke futo mabena mwana na yo o nyoso basala ka mabe nzamba afuta bat o ya plus cher nene yo détruit nani grâce nene ya est égal à grâce nene Karine nene ya mission Karine atindi mission grâce yo zakutu mutu ko approcher son nene ante kaka ndenge nani Yvette Kalumba bakadi nene ya lela nene ya tanga bika ki mama tanga yo kaka ki mama abino alinga kete nene ya pousse mpeme no pamba te na batu nyoso na internet plein dokeza nene ya ouais ko détruit batu mutaye ko bimisa vie na yo na internet grâce lelo na beta ki liswana pa no balen nene ya sala ngona mida Taylor apesi mida makamba vie na yo mama kamba mama arieti nene ya nyoso to nene on sa nene ya détruit yo po nene aza mukusa na complexe ata imabe taka mutakosela nani vie na biso nani Chancel Mbemba mobali ni Chancel Mbemba ko talebwa ko linga fil kwa nene aza stadita mukusa ata imabe omo akubuka nene aza complexe nzoto ni mwasa mobali ni ko linga nene po nene aza eteni
baninga bozaso ze te no zata mukie nene aze te na taille mabe nene aza taille te parmi ba camarades na bino nyoso tunde batambo na ba Yvette Kalongo ba Karine la plus moche c'est nene ya na bino nyoso mutala na fille na chance que c'était nene ya donc tu ba malika te po ba malika ko tu ba yelelo ba malika ba leki no vient nene ya na musika taka nene akosa biso ka bota na chancel même oh chancel même ko ta ko ta bonjour te eh doucement les enfants bon chancel Lucas dans la chambre vous deux s'il te plaît prends ta sœur pour chancel même soit moninga au douter n'était pas dérangé avec bon pété pour te la que et canon na chéri vrai chéri tant kata ba mona tant ota nene ata matina talon eteni nene ata matu mona fimo kwa sana tina ta complexe infériorité ya yemo ko na ntoto na ana chance à mibalité na vie déjà ton en chance à mibalité osez tout là et koto haine et koto mutema be koto complexe pour sauter les Karine par rapport à nene Karine à sota otali Yvette à sota akoselo makamu kenya ko beta yo po yo bimana mobala kamane Julie Kitima tikoza kamada nene te nene na Julie Kitima boza ba camarade bomona photo Julie Kitima na nene ya Julie Kitima fait hold nene ya complexe mo ba fiena ba complexe ba kina kuluko ba fiena o ba fiu ba yebani ndeti ba tabu photo ndeti ngabo na mona na kana za complexe afi mo chichi bote izaba jara ba nene ya sko yo siko grâce ndongo zwara vino bo nzamba pambolo na tongo bongo maman o mema kapo nyata kakamyo kitoko malonga na kato za climatisé nene yo kilo jalousie ndeni ezaba kiri na ote ba camarade dinote grâce tu te trompes ba camarade ba no protéger nene ebeke ba camarade ba protéger yango ya kata bino mike akata bino yango kati bino bo comprendre te grâce na sele mission na yo na ya suka ana ote ki chasse mission mo sele nanga na kansa ki oza mature na kansa ki okoli po ngando ngomona nga bo mona nga liboma mena ndenga mayele bo motu na yo comprendre te ko tanga ba classe ingo ba te ko kuzana mayele po classe te zakata musu uzwe opportunité wana te parce que so ba pese nga na opportunité wana ana ebité il faut ta la place ma bezo ya faut ta la mutu olinga détruire yo boya fia na salité wana boya fia na moyibi wana o yiba botaka na kini bo mutaki opese $85,000 ngana minute na mbogba ndeko nanga pono na longola ta 10,000 kaka na senti bloqué na longola ka na 1000 na za bloqué poni na za na trop na ba faire nanga ni na sala ale mutu moko azwi mbongo nene ela madinga pesi mbongo ke osomba biloko mwana nazo mbongo kola ngo lelo akima kuma ilima molili nene okufa na sanzira ki wana na molili wana misala mabe ya diable o détruit batuto mono si ya salité ya mukuse ya te ya mabe complexe kama nanga Julie Kitima na ba ballerine yo ba l'époque on na Julie Kitima on régner yo zo ta ballerine na salité ta mabe mukuso zo bina ozo kumisa yo moko mimona ta mabe longi mabe nene longi mabe l'époque on écoute non mukie mais au mona que zo nze moi mpuku lokwa moi kwa shega balabala wana Julie Kitima zano o vivre non héritier yo Julie Kitima kama na ndoto baba bien na rêve yo revaka ningo reva ba mibali nyoso kombo ba mibali nyoso tu noela madinga sana baona kini ana batambongo wana o yo reva bango mais ata moko pousse mtembe na oto wa zobe ba classe nyoso to tanga mama na tangisa ko ya pamba yango yo détruit ba ton internet na YouTube ba salito fongoli wana misala mabe yo pe luka na ya yo mobali achona ndaku kaka nengo kimi bata mi bongo luka mobala chona ndaku neno kata soni te yo na vie na obiso to bi na internet ba kirina bino nyesu même Yvette bobi mise ndumba po asiba nani ba ya yo mobala mona na te okoma nani Chancel Mbemba akoma olalo na butu yo mobile no butu invisible ye wana lala kuna ninga butu bolala na nena ninga butu omono zui concombre ko bino madame ba concombre na préféré kuna sa ki lesbien ke nazwa concombre na chena chia pona zui concombre ona na lambeli yango bandoki ba fie bandoki balana ba concombre na bandako no so monika concombre na frigo a muti ya fio ana bichacha bango mo ba concombre quel fantasme nene obata mina koko wana na mbongo bato vai nango okangisa mbongo YouTube o détruit bato nene ke landa yo kande ngo détruit ba via bana bato na internet so boye bate makambo nyeso tu Karine o mila champagne nene ya obenga Karine le do sala boy le do beta boy ba panza na koto do linga bulbe parce que nene ya loba ngabi po Karine le lo koma ko finga bato na internet c'est yé
mais azalana bato fali mais tene Karine manda ofinga. C'est une fille manipulatrice comment de manipuler bino boye bate po anini azana bozangi za ebele. Mutu azana bozangi na kati na ye o détruire yo po azana ngote. Ana mabe donc o ba ke nzamba pesa ngate na mokili. Apimelanga tant mutu bongo nzamba pimela ye okoma na rage. Bato belé bakoma na ba rage bongo o zanga. Et comme commissaire mutima mabenene ya souffrance à mobile in internet. Souffrance à vie, on a quasiment vie à luxe, on est l'autre côté. Boté n'a pas biso fliant sa vie. N'a pas benga qui m'appelle là, en plus s'appelle vidéo, j'aime pas. Boté n'a sala a la biso internet le kuta. Ana le kuta mon ko grâce, t'es ma petite sœur. N'a intérêt t'es n'a mbonga YouTube té. N'a YouTube n'a besoin na ko taper YouTube n'a lia mbonga n'a pas intéressant na ngonga pété pour ya monter intéressant la vie nanga. Leki nanga. Et l'autre les cas venir exaté. Pour eux, le temps sous yo payant au lendemain l'autre plus tard na venir non. Kata ba relation ba fuwa mabe. Kata bango na ebisi yo. Oza niveau mona bangote, ozaki déjà madame au matin à talon, au matin à voile, au batuni balaka te na vie na sur le sol la ka naissance to yeba bangote. Kokufa do yeba te mariage. Oyo sali ya nga na sala. Soke simbi to kabwani, sala vie na yo boya ba camarades. Mariage eza na fin du monde te. Mariage eza na ngote biso pe lelo il y a des hauts, il y a des bas na ba mariage et si maté mobala ligne Afrique te yo ligne Afrique solo bi mobala on 6 et mam papa na boy na nga yo pona lingina ki osala ba faire na nga oui eza na sonité libala ko kabona pe eza na sonité mais au mona mobali moko te kenga na yo boy na mobali na nga lelo journée na internet yo na boy te ngani no yo yebisa bien que de boy ani po na tika la libre po mbali balinganga na luka mbali na nga. Parce que mobali yé moko fallait que tu grâce yo ya ko annoncer batuke mobali aza mabe mais yé moko yé moko mi libre quand tu es libre tant de benga doza libre c'est que vous avez une charge ndeti nga na charge a bana ndaku libala entreprise na kini comment na gérer entreprise na mobali tout donc ezo zwanga mutu kuna na kini banani ba otika ba gérer makamu nga so naza awa nani donc nyonso to wana eza charge na mutu yé moment faut na la décision bien pour na comme na besoin d'avancer na vie nanga na ke Kinshasa. Donc botika ki songi nene aluka vino resir vino eza pasi mutu esala yo. Eza pasi mutu esala yo nene ya. Oyeko grâce makam nyonso oyebimi na internet moi je te dis c'était nene ya. Pourquoi na stopa ke na maman Riette? Maman Riette eza camarade na binote. Moni a changé méthode. Na linga fia na te. Na linga kita za semer des troubles. Aiko détruire bato. Ba auto za na Karine, na Yvette. Comment Yvette a boyer? Yvette a comprendre ye. Ayoka comment que la mninga jalouse pour Yvette a succès, mbongo Yvette azozwa. Yo mona zoni pembe na Karine, mais Karine ayebi na ye, Karine ani mafu mafuli boma. Soko kote la nga puso pembeni. Ato finga ki, soko kote la puso pembeni. Po ayebi ke boza ba misa na ye. Pour ma bola to fingi. Ce que vous commissaire au pouce au capembe nae. Yazala ne bon. Pour éviter que vous avez mis ça là nae. Si vous grâce à na ba quantité, ba qualité na yo. Vous avez ma camino bien à vie. Pourquoi qu'on approcher bato bon au bakina koluka Karine. Au bakina koluka Karine. Au bakina. Ça la vie na yo. Fais ta vie. Ça la ba mission na ki to kozo sala. Ça la ma camino longol ba beza la con. Ou que fout te yo ko détruire yo lobi na vie na yo. Aux gens jeunes grâce au salut non vite au boti te biso de boti dès que tu as la beauté déjà en Afrique na âge 16 ans na ye poto na boti na sali mariage na eloko isala nga soute so na mina kene libala na kene na kei eloko e déranger ngati mais yo zana na ta fo bote fo voir na mobali obita mo yo bote obi ke mobala ko peso retour obi o lobeza te grâce vanda tranquille bon détruire tout doucement pour ba yebi lobi bon mon étoile na Monto ba mon étoile ne ba kaka ko détruire bon. Qui ba fait attention. Bande kuna tiki bino ba bonane leka mama songi bonane na yo ba merve ngai bonane oyo nga vraiment bonane oyo elekeli nga bien te ane na ku feli vraiment ba te belé 2 personnes ma mère ma grand-mère ma grande sœur et naza tellement concentré naza na makamu yo bomo na internet te na oya te mena koya na oya na makamu suno na ba conseil mususu na koya pe masona ko expliquer bino mukindenge tambola donc doza na suna monde kaka ya kai sala les méchants et méchants mi José la reine bonne année à toi
Métis Kaini bon année na yo. Banani bino nyonso tout ba falon o tete la ke mafumbe. O tete la ke mafumbe vie corona di COVID-19. Nani suna ko bo santé bino nyonso donc équipe eza bien biso nyonso c'est la famille dozawana on est là nous tous la et barando moninga na clôtura histoire rando esila makambo ekenda donc makambo ekenda donc komosa makambo susu na vie fo boluka ta so mo to nga détruire oboye mbala moko changer vie na yo osali makambo no mususu na vie fo za la bon fo za sage te okoya na mabele okoya loko alipa ba meilleur ve na bino 2022 na banda kuna bino nzamba kota kimie kota ba obasanga ki kimie na 2021 ba oba otokufela ba olela tisikoyo 2022 nzamba pesa bino kimia pesa bino pe ezwata ba ani doza na kimia donc voilà lelo na lobaka yangwana panzu yo na oyelo lelo te panzu yo zelanga ina makamno nyonso esila yo vraiment na yoze makamno tout esila na oyelo na mois de mars parce makamno esila na max na oyela merci na bino